Lisolo na biso toujours tozolanda. Ah, bandeko balandi, voilà vengeance. Nzoka na kati ya mwana vengeance mpe esalaka. Ah, tata kufa, mama kufa, nzoka mokili nde eluki bango balela. Lelo ye mpe alelisi bato mosusu. Lisolo oyo, bandeko, film na biso na titre na yango tolobi Likofi ya vengeance, deuxième partie, et c'est reparti. Nganga monene alobi ke amoni kaka molimo ya un homme grand, moto moko ya mbinga. Moto yango nani? Ah, exactement makambo nganga alobeli ngaki, amoni moto moko ya mbinga monene. Moto yango nani? Est-ce eza moto te atelemaka na biso mokolo tozalaka na bilanga? Nani wana? Dike nayebi ye te. Ah, nga mpe nakanisaki kozala Ikenga, mais na raisonne bala mibale, naye kotala eloko nini. Kasi ye Dike akoluka koboma libota ya moto oyo mobimba, akozwa nini? Mbala soki omonaki ezalaki moko nini, réaction na ezalaki ndenge nini? Bon, alobi ne kaka mingi te, azalaki achoqué ntango napesi esango yango, mais na suka nango alobi na nga ke non, nga nazonga ndako, napema na nga, nadi lokola akufi eza ta na ye. Ah, oyo eza maloba ndenge nini moto akoréagir ndenge wana? Ndenge alobaki mokonzi: "Bon, ça va, tika ya vanda." Ezala ye te motu ayebi liwa ya moto oyo nadi na mwasi na bana na ye, ezala ye te, avanda kimia, asambela. Bango babandi kosala baenquête. Omoni likofi ya vengeance. Mama, oyo nani? Baluka coup de poing ya libende, azopumbwe. Nani wana? Bandeko, tala likambo oyebi, makofi ezopumbusa bato. Mama moko alali, mwana mobali mpe alali mikalikali, mwana mwasi atikali abandi kolela. Tala ye wana oyo aza koya na likofi ya libende, nzoka molimo ya guerrier aza koya liboma liboma. Nani atikali? Kamata coup de poing ola abeti molimo mpe ebeti, nzoka molimo nde na kati ya nzoto. Molimo ya guerrier ezobeta likofi moko kao mpe liwa. Nzoka nde moto moko asiliki, molimo moko mpe siliki ebandi. Oyo famille ya nani? O mbala moko batandami molongo boye, nzoka nde papa na biso Mbanu. Oyo nini? Aye kokuta nzoka mwasi na mwana mwasi na mwana mobali balala mikalikali, babomi bango. Na tour na ye mpe nzoka aleli libota na ye, aleli mwana, alela mwana, alela mama. Nzambe na nga, makambo ngo ezalaka boye. Nzoka oyo osali na mokili oyo efutamaka na se. Mokili elobaka bongo, nzoka nde oyo yo ozolona yango mpo kobuka. Mwasi na nga Kechi, Kechi, nini yango oyeli bino? Nini yango boye ko? Oyo liwa to nini? Liwa ya mbalaka te boye, likambo nini yo nde nasali ngai boye? Nasali nini na mokili oyo? Na tour na ye mpe abandi koganga, mokili mpe yoka. Nzoka na ntango malamu mutu na mutu azobuka oyo yaloni. Nzoka tata oyo abosani lisolo, aya to rappeler ye. Ah, Igwe ye wana ayoki masolo, ayoki kaka bason que ça ne va pas quelque part. Igwe, ah, makambo ya liboso basololaki esili te. Igwe, nasuki na ngai. Igwe, ya likambo nini yo? Igwe, kila elingi ngai te. Igwe, nakufeli mwasi na bana ye, ezaka Ikenga. Nini esalemi? Igwe, kende na lopango na ngai, yo moko kende na lopango na ngai, otalela mwasi, mwana mwasi na mobali bakufi na lopango na ngai, balali ka mikalikali boye. Oyo liwa ya ndenge nini oyo? Eh? Ça, c'est incroyable, na ondima te. Oh, est-ce que bapaka na baconseiller bayebi makambo oyo? Kaka sikoyo makambo yango esami na ye kamba liboso nanu mpa na yo. Igwe, na suki na ngai. Hey, hey, oyebi nini, eh? Tala, tosala keba. Ça, c'est incroyable. Banzambe ya mokili oyo, banzambe ya mabele, bokela ngai. Oh, yango bato yango basalaka mabe na bato mosusu, na tour na bango bazobeyela banzambe. Guerrier, kende bengelanga bampaka nyonso, baconseiller baya awa sikoyo tosolola. Igwe, telanga likambo oyo, Igwe. Ah, nzoka nde tour na tour lelo mpe bango bazolela. Ntango tato akufeli, azwi nano baleçon te mpo abosani lisolo na nzela. Tala ye wana amoni ola. Yo nani? Oh, yo so okufa. Elongo na nzela na ngai. Tala, bakufi na bato na bomoi bazakelo esika moko te. Yango yo okanisi? Okanisi nakufa? Naza na bomoi. Ozoloba nini wana? Yo oza vivante? Naza awa en chair et en os. Naza na bomoi. Nakufa te. Nandimeli yo te. Obosani ke tata leki atikaka mission na Ikenga aboma mwasi moko na mwana. Moto moko azalaki wana aza kutala. Yo, criminel, na oyo pasi papa na nga mona likolo na yo. Yo ozwi makanisi, decision ya koboma ye. Baparent na ngai bakufa likolo ya bomengo, likolo ya mabele. Oye koluka liwa ya tata na ngai. Sikoyo nani azolela? Olingi koloba nini wana? Suspense. Sikoyo mwasi na yo na bana baza wapi? Ah, sikoyo bakufi te. Donc oyebi liwa na bango. Ntango obandaki koboma bato mosusu, bazalaki mpe na bafamille. Okanisi kaka yo nde moto oyebi koboma bato na mokili oyo? Eh? Na ye koboma yo. Nguya transmutation, nguya ya likofi ya libende, likofi ya vengeance ezosilika. Molimo ya guerrier ezosala, abeta likofi moko ebomaka. Keba na coup de poing. Un guerrier abimi, aye, coup de poing, coup de poing lisusu, apumbwe so. Bandeko, moto apumbwa, apumbwe likolo, azopepa. Molimo ya uja na kati ya nzoto ya mwana mwasi. Baréaction ya molimo, bato bazotala mwana mwasi. Moto moko azalaki témoin. Nzoka ntango mwana mwasi azosala baaction, eza na moto akangi na elongi, akangi na baévénement. Tata oyo mpe entre la vie et la mort, oyebi ye mpe ayebi te ke liwa ya bato mosusu ezalaka pasi. Na tour na ye moko andima. Vengeance ebandi kosala, molimo ya vengeance ekomi koboma. Abomi tata leki na ye, je le rappelle na histoire. Na nsima, moto oyo atali baévénement ayebi ke moto abomi eza nani, na bacondition nini. Bato bakoya nsima batuna ye. Moto moko aye lokola aza témoin, ye moto akobetaka lisolo. Tala, bana mboka baleki bakote wana, baleka boye, batali boye, bamoni ebembe. Tata oyo mpe ayebana na mboka, moto abosani aza te. Akufi, oza sûr? Akufi ko o aza ya kokufa. Bazotala, bazokamwa, bandimi te. O kaka sikoyo moto aleki awa, bato baye kotala. Ah, ah. Yeko eza yeko o akufi, akufi, akufi ye. Ngai namonaki mwana mwasi abomi ye. Tala, moto abandi oloba, mwana mwasi oyo avandaka na ndako ya dike ya Ikenga. Yo oza sûr? Naza sûr, namonaki ye, mwana mwasi abeti ye. Natali nyonso. Yo, mwana mwasi abeta tata mokolo boye? Ah, toke na ndako ya dike, toke na ndako ya Ikenga, ekoyebana te. Toke ko moto amonaki, alobi makambo ya solo, me baboyi kondimela ye. Eza pasi ondima ke mwana moke ya mwasi apumbusi tata mobimba, baye kokuta ebemba pamba. Eza pasi moto andima. Ikenga ayebi ke danger eza quelque part, mpo amemaka bangambo na ye. Un jour ayebi ke suka nango mpe bangambo ekozongela ye. Tala, bajeune na mboka batondi na lopango. Bana mboka, bino nyonso boyei malamu. Topesi yo mbote, Ikenga. Nakanisi likambo eza nango te. Dike, likambo ezali awa ya grave. Boloba, dike. Monoko na ngai ezangi maloba. Makambo na nini alobela yo eza pasi, kasi loba, nakoloba. Loba, mwana mwasi oyo afandaka na ndako na yo abomi moto. Awuti koboma moto sikoyo kaka na nzela na mboka, tozoleka, tomoni yango. Tala, mwana mobali oyo amoni nyonso ya solo. Ngai mutu namoni nyonso. Mwana mwasi oyo aswani na ye avant finalement aboma ye. Kutu abengi moto yango na nkombo na ye, Mbonu, eh? Ogene, Ogene. Tala, biso nyonso toyebi mwana mwasi ya moke. Est-ce bino moko bozolobela mwana mwasi ya innocente ya boye? Vraiment, ah, bokosela moto mosusu te. Bolobake mwana moke ya mwasi abomi mobange tata mobimba ya mobali. Ah, nga na ndima ata bino moko. Vraiment, est-ce ezalaka? C'est impossible. Boti kokosela makambo ko. Ah, boni mwana moke ya mwasi abomi? Tala, yo yaka awa. Yo moto olobi awa, yaka awa. Ogene, yaka awa avant nasala yo bisalasala, mpo oyebi nga malamu. Yaka awa, bima awa. E azomona liwa. Okende sika, olobela ngai, lobela nga. Soki nabimisi mwana mwasi awa, okotala nga na misu, okoloba na nga ke ye mwana mwasi abomi mobali. Lobela nga sikoyo. Ayawa, nayebi oyo namoni, nayebi. Ok, oyebi eh? Likambo te, zela ngai. Ugoma, Ugoma, bima awa sikoyo. A abengi ye Ugoma, abengi ye pa ye. Bato batiaki tembe, bazotala mwana moke ya mwasi. Sikoyo Ogene, yo tala ye malamu mpenza. Loba na ngai sikoyo, tala ngai na miso, loba ke tala mwana moke ya mwasi ya innocente akoboma mobali. Loba sikoyo, nandima. Eza ye, eza ye, mwana mwasi yango ye abomaki ye. Akosi ngai te. Nabomi na ngai motu te, naza innocente, nakoboma te. Eza ye, namonaki ye, ngai nazalaki wana. Yo ozoloba mwana moke boye azwa makasi wapi aboma moto akola bongo? Ozoloba na ngai, ngai dike nandimela yo, yo naboma yo. Alobi na ye mpe makambo ya solo, nzoka makambo ya solo. Baniemai na kingo encore guerrier. Soki asimbi yo na maboko na ye, kemba malembe. Dike, dike, pardon, malembe. Moto akondima aza te, pourtant makambo alobi eza ya solo. Ogene, dike, Ogene, dike, sikoyo memanga esika makambo nyonso esalemi, namona. Tokei kasi, tokei malamu, tokei. Dike aboyi kondima. Makasi nini mwana mwasi aza nango aboma tata kola ndenge wana, apumbusa ye na babibotu? Abo mwana mwasi avanda kimia, molimo na kati na ye nde koloba, mpo molimo wana nde moto eluki makambo oyo. Basambisa molimo oyo etindaki mwana mwasi. Batamboli ti bakomi esika ebembe ezali. Ikenga andimi sikoyo ke moto akufi. Nzoka tata oyo Mbonu, ye moto atindaka dike na opération oyo ebomaka mama na tata ya Ola. Bayebani bakope. Ya solo, akufi, nayebi ye, azalaki koya na ndako na nga. Nzoka olobi nini? Olobi ke mwana mwasi abomi moto oyo? Nalobeli yo, mwana mwasi oyo ye moto abomi ye. Akosi, eza ya solo te, akoseli nga makambo nayebi na nga te. Ogene, est-ce makambo solo boyebi? Loba nanu bien, eza ya solo te? Oh, ok, boye esalamaki ndenge nini? Ah, eza ya solo, nalakisa bino. Yaka, yaka, yaka. Ah, atelemaki awa. Bomoni, ngamu nazalaki kotala. Tala, tala ndenge ezalaki awa nde babande koswana. Oh, loba nde nini? Mwana moke boye azwi makasi ya kopumbusa mobali ya monene boye ti akwei kuna? Loba nanu, loba Ogene. Ah, mwana bato aza innocent, tokosele makambo, moto akondimela ye aza te. Abomaki ye, namonaki ye, ngai nazalaki wana. Ikenga, pardon, ngai namonaki ye. Ah, Ikenga koboma mutu pamba. Maleme. Oh, maître, maître, maître. Ah, maître dosé, maître Ikenga, maître Ikenga, tala. Aloba bien, aloba bien, oyo asali boye na koboma ye. Na présence ya Ola, bato bazotia tembe, baboyi kondimela Ogene. Abandi olela. Toke na biso, tala, toke na biso, landa ngai. Ah. Tala, soki bazojuger bato, mwana mwasi atangisi kaka mai ya miso, ha, moto nyonso akopesa kaka raison, alors que c'est vrai, moto abomi eza nango Ola te, eza molimo kati na Ola. Ah, mais akoexpliquer nani mpo bandima? Amoni, azongi na makanisi, azomona, tala makambo eyela ye, tala mokolo yango ezongela ye. Azalaka na molili, amonaka moto abomaka mama na ye. Awa kutu toloba eloko te, mposi toyebi lisolo ya film ndenge ebandaki. Ezalaka na butu wana, moto moko azikisaka ndako na bango. Ezalaka nani? Ikenga. Lelo Ikenga azobatela ye na ndako na ye. Ah, donc moto abomaki baboti, lelo abateli ye. Butu makasi, atala boye, ma abandi kolela. Elo nini ezwi yoko? Oh, ozolela boye mpo ya nini? Ah, fallait na lero boye okende kolala. Siko problème eza wapi? Nalingi nakende na nga. Okende, okende, okende wapi? Nayebi na nga te, esika nyonso kaka na omona malamu nakende. Ah, olingi okende kaka mpo nini? Olingi okende siko na ntina nini? Kasi olingi okende, tala awa, sécurité eza te. Nazo comprendre te mponi kasi moto wana aakize ngai, alobi ke ngai nabomi moto. O, eske ngai si naboma moto? Mais non, nalobelaki yo, kobanga na yo te, tika moto azoloba ndenge wana, esalo pasi te. Ngai naza na confiance, na ndimeli yo, mpe nayebi kosalaki yango kutu te. Moto wana aza kaka moto alukaka makambo, sûrement amelaki kepa 36 oiseau, ekoti ye ti emati ye na motu, badringi nde moto elobelaki ye. Mais pardon, kokende te ko, pardon, vanda na ngai, Nakosala nyonso nayebisa na oncle na nga baya, tokende komona baparent na yo. E, tala, babule bandi okota ye te. Nalingi sikoyo nabala yo. E, abaluli kingo, atali moto akobala ye. S'il te plaît, pardon, kodécevoir ngai te, te kokende te, pardon. Abala mineur. Heureusement na bamboka bayebi komba mineur te, mpo mwana moke aza nano na kanda, baboti na ye bakufa, ayebi nde elongi ya moto aboma. Awa sikoyo abandi koyoka lisolo, esprit ya guerrier oyo ezalaka kati na ye abandi koloba boye: "Ei, eloko eboma ngai, nakufa mpo baboma ngai na moto moko Ikenga." Awa lisolo yango oyo bazalaka deux guerrier oyo ya makasi, esengelaki baleka épreuve ya suka mpo banzambe bandima nani aza meilleur guerrier na mboka, na Uja na Ikenga. Histoire, bandeko, yango oyo eloko toyebaka te, nde yango oyo banda kolanda réaction esalami. Nani abimi liboso? Moto abimi liboso na bango: "Bino bobanga te, ngai babenga ngai Ijele, batindi ngai na bakonzi ya kala oyo bakufa, batindi ngai napesa récompense mpe napambola oyo agagner lelo. Lelo yo kokóma le grand guerrier ya mboka, yo nde okokamba baguerrier nyonso na baguerre, mpe biso nyonso tokoya kohonorer yo." Oyo alongaki na épreuve ya suka akitisi moto na matiti, moto na ye peli, alobi: "Zwa oyo, oyo ezali cadeau euti na banzambe." Uja agagner épreuve, azwi cadeau, eza lokola kongo ya libende bapakola wolo. Ah, ndeko azobenga ye ndeko, azosepela: "Opambolami." Azwi lipamboli ya banzambe, asepeli ebele, asepeli ebele. Sikoyo naza le meilleur guerrier na mboka oyo. Bayeba ke banzambe basima na biso, baennemi bakokufa, bakokweya. Uja ntango aganye moko, ayoki zuwa. Ikenga akotosa ye lokola le grand guerrier. Nzoka motema likunya nde ebandi, motema mabe ebandi. Moko azosepela. Ah, makambo nazoloba eza histoire. Toyeba sikoyo molimo nini ekotela mwana mwasi. Molimo yango ezalaka moto, nzoka nde Uja azalaka na mokili oyo. Tala lisolo na ye. Uja, mboka mobimba bakotosa ye. Azwi cadeau, azomema yango na honneur na esengo. Monguna ye moko kaka guerrier na oyo azalaki pembeni, guerrier lokola ye, nzoka nde ennemi na ye. Aye koboma Uja, akangai kingo, akangai clé ti jeudi. Nzoka masolo ebandaka na zuwa ya Ikenga. Aboma guerrier oyo banzambe kutu bandimi mpe bapesi na elembo. Ah. C'est comme ça que Ikenga atikala le grand guerrier na mboka. Disparu. Bilembo wana eza sacré, bilembo oyo banzambe bapesa, bayibaka yango te. Nzoka moto abomi, alinga yiba. Banzambe mpe balobi: "Bokokosa, okokosa bato, biso te." Abandi koloba: "Ngai nalelaki, makila na ngai egangi. Bazambe bazongisi nga awa mpo na venger liwa ya tata na yo, mpe lisusu nakata misala mabe oyo Ikenga aza kosala na mboka." Disparu. Azwi révélation, nzoka moto aza na kati na ye alobeli ye lisolo. Aluki ye mais ozotala nani? Ozosola na nani? Ozalaki koloba na motu nani yango? Motu te. Ah, mais nayoki mingongo mibale. Ozolobaki moto azalaki awa te? Nayoki mingongo ya bato awa. Yo olobi koza yo moko, moto azani awa te. Oza sûr? Ebo sikoyo yo moko awa na butu osala nini? Obimi koluka nini? Te, naluka ye mopepe, napema mopepa bien. Azanga mpe baraison te. Sikoyo zonga na kati, zonga na kati. Get inside. Ah, makambo ebandi koyebana sikoyo. Kaka Ikenga aboma baboti ya mwana oyo te, aboma mpe le grand guerrier. Aza na mitifi mibale. Ekomi nini sikoyo? Mwana mwasi abandi kobangela Ikenga po ayoki déjà lisolo. Guerrier oyo esengelaki atikala le meilleur guerrier akufa na zuwa. Uja akufa, molimo na ye nde etikala. Igwe abandi koloba: "Eske makambo otala nano ekomi sérieux? Nani mpenza aza nsima ya bato nyonso bazokufa? Bon, jeune homme oyo sikoyo alingi nini na makambo oyo? Nini yango?" Mais mokonzi, ah, moto ozomona, ozokanisa asali makambo, parfois eza yango ye te. Olingi oloba nini wana? Parce que soki kasi abomi biso nyonso awa, na suka ozwa eloko te. Eza na moyen te azwa nyonso kaka na maboko na ye mbala moko boye. Misiko mabele nini bopesaki ye? Ah, mokonzi, ezalaki na lokuta. Plan na biso ezalaki kaka keno toutiliser ye, nsima tobwakisa ye. Na comprendre te, mokonzi. Tozalaki na plan ya koexposer ye na nsima ntango alingaki asisa koboma. Ntango kaka tosisi na ye, toyebaki kaka alingaki akufa, kaka tolingai toboma ye. Nsima mabele yango mpe azowelela elingi ezala ya biso. Mais idée ezalaki malamu, mais bolobelaki nga te mpo ya nini? Bon, nyonso tomemaki yango bien. Kaka ntango nadi babomi ye kaka boye, makambo echanger. Ok, bon, problème na nga sikoyo eza boye: nani mpenza azosala nyonso oyo ke bato bakufa-kufa? Mokonzi, eza banzambe ya mabele. Oui, banzambe ya mabele nde baza nsima ya liwa ya bato oyo. Mokonzi, tala, à vrai dire, nde makambo ezokende, nga na kotubela, naboyi na nga bangambo, natubela na ngai, nakoloba nyonso. Olobi nini? Nalobi bien, wana eza makanisi na nga. Meka, tala, itie okeke, meka kaka, fongola monoko, yo komona nini nakosala yo, zoba. Ichi okoki okeke koloba na ngai te keno oza serieux na makambo oti oloba wana. Etala moto oyo, okanisi naosala baje? Naosala baje te, ngai nakei. Ichi okeke Eh, donc moto moko alobi eh, eh, naboyi liwa ya mbalakata, malamu natubela. Akei na ye. Nzoka Ichi Okeke abandi kozwa makanisi na ye, akende na ngambo na ye. Oh, yo moto aza zoba boye ndenge nini? Hey! Fallait pas na permettre ye kutu te alongwa na esika oyo. Oui mokonzi, fallait pas. Mbano. Okonji! Okonji! Igwe! Voilà alingi apesa ka ordre. Yoka. Kende na ndako ya Okeke. Parfois akomi mosika te. Yebisa azonga mbango na palais royal. Ayawa. Maloba elandi. Ba yebisa ye azonga. Bango na bango bakomi komituna, Soki tolembi, banani bakotikala na mabele yango? Mpo mabele bakaboli nano baleli yango te. Voilà bandeko, ekangami bango na mongongo. Eloko ya komela ekangami na mongongo, ezokita te. Lokola ezokita te, bakomi mal à l'aise. Le bien mal acquis bandeko na mokili oyo eprofitaka moto te. Nzoka mabele ya mowei bazwi yango injustement, bazoluka mpe balia mbongo na kimia, balia nyonso na kimia, basepela na mabele oyo na kimia, bamikosi. Omoni na nzela ebembe ya nani oyo? Tala guerrier batindaki garde oyo alanda Ichi Okeke apesa ye sango azonga na palais royal. Tango garde alandi akomi na nzela boye akuti ebembe. Suspense. Atala boye moto akufi. Akei kaka kopesa sango. Nani yango wana? Nani yango nazotuna akufeli bato na moi makasi na balabala boye? Na nzela zamba ebemba pamba. Mosusu aza koya. Suspense. Oyo pe conseiller ya mokonzi awuti kosolola makambo yango. Aya boye. Ah. Ichi Okeke. Bandeko ba mabele bozwi bokolela yango kutu te. Bazokufa moko moko. Hey! Igwe mal à l'aise. Sima nango tala garde azongi. Mokonzi. Obomi ye. Mokonzi nabomi ye akufi. Très bien. Osali malamu. Osali malamu. Ah, natala sikoyo ndenge okende kotubela bato bayoka. Mokonzi mokonzi. Likambo. Na nzela na ngai nazozonga ndako. Nalingaki nakende epai ya Ichi Okeke. Nakende kuna boye alali na nzela akufi. Oh, Ichi Okeke to nani? Na nzela na ngai nakutana Ichi Okeke asalali akufa. Makambo ezosalama awa. Oh. Yango oyo nini? Mais mokonzi, nalobaki na yo boma kaka Okeke. Avant nakende na ndako na ye, bango nyonso bakufaki deja. Nayebaki te ke bakufaki deja. Oh. Bon, ntango nazozonga namoni mpe ebembe ya Ichi Okeke. Oh. Omonaki ye to obomaki ye? Te, namonaki ye. Donc yo kosi ngai. Owuti okosa ngai ke obomaki ye alors que omonaki kaka asi akufi deja. Longwa awa. Mais sikoyo tala, so, qu'est-ce qui se passe? Ah, yo so comprendre te. Zoba. Makambo ngai mona nazomona yo nazoyoka na miso nazoyoka te. Mokonzi zela nake tala ndako soki ndako mwasi na bana. Bakomi kobangela ba famille. Bakomi kobangela mwasi na bana. Ekomi tour na tour. Liwa ekomi lipa te. Moto oyo mpe azobanga akende kokuta mwasi akufi, bana bakufi. Eh, bana basi bakamwe, moto azwi mbango wapi? Yango tala moto mabe, omoni eloko ezolanda eyebani te, ayebi ngambo na ye. Tala, oyebi kindoki ezalaka mpe boye, soki ebaluki ekimisaka bato. Lisolo ekomobetama ti na balabala na mboka. Moto na moto ayeba mbeba na yo ekofuta yo. Aye mbangu na ndako, aye kovérifier mpo ekoma ono nakuti mwasi na ngai asi akufa. Abandi kotuna te, abandi kobelela, benga benga benga, moto azo répondre te. Mwana mwasi aye, yaka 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 yaka, tobima mboko sikoyo. Ah, kotunaka baquestion te, we mama na yo aza kuna na ndako wana, tokei tokei. Eh, ye ndako mobatela mwasi na bana ya bamisusu nde babomi. Bakosa bato, me banzamba mabele mpe baza sage. Après tout, est ce que banzamba mabele mpe bakopermettre yango? Oyebi, bakima mboka na mbangu, babimi na mbangu nini kaka, nzoka nde aza wana. Keba na likofi ya vengeance azozela. Ah, transformation, likofi ya vengeance etelemi, likofi ebomaka moko kaka oza nango mikalikali likolo kaka ebeti. Hey, bima mboka, bima mboka, bazobima mboka na mbangu. Hey, bandeko bazokima liwa na mbangu. Kamata apumbwe, punza, azopunza likofi ya vengeance kaka epumbusaka boye. Ye wana ezokipe te na batata na bana, sort moko, bakufa nzela moko. Kande mati, molimo na kati ebandi kosala, aya kotala boye, bana bakufi mbano. Sikoyo abandi kocalculer tour ya nani ekomi tour na yo tata. E, babanga liwango nde boye, azonga mbango, abandi kokima kima ka liwa esika omona yango, kima ngo lisusu, kolemba te, pema mpe sila te, po esika kaka pema ekosila, liwa mpe kokuta wana. Oyebi, bato bazobanga liwa mikolo oyo, mpo na misu na ye bana babanda kokima mbango, basuki bibembe. Suspense. Bazokima likofi ya vengeance. Yeyo coup de poing, punza punza, azopunza bango, apumbwa ti abima kuna et c'est la mort. Voilà, liste ekomi molai. Mwana mwasi aza kose venger. Bato moko bayokanaka ti baboma tata na ye, bazwa mabele, badondwa, me bazwi ntango te, liwa kaka nde moto ekati masolo. Ah, boni yo na famille na yo? Ah, toza malamu. Bongo yo? Naza bien, oncle, naza nanga bien. Mais natali yo malamu, c'est comme si oza mpenza na esengo omesana nango te. Oza na likambo, tata leki? Voilà, ekoti masolo ya famille. Naza na mawa. Oza dérangé? Oui, naza dérangé. Comment? E, likambo ya mwana mwasi oyo azofanda na ndako na yo, oza na makanisi nini mpo na ye? Makanisi na nga? Oncle, nalingi nde nabala ye. Obala ye? Oui, oncle. Mais oyebi esika ya wuta mpe baboti na ye banani? Oui, oncle, nayebi esika ya wuta. Aza mwana ya mboka ya Amanechi, mpe baboti na ye eza baboti na ye tata na ye oncle, bon, zala nabenga ye, ye nde moto aza na position bien alobela ngai baboti na ye mpenza banani. Ok, benga ye. Masolo mabala toboyi te, me mwana mwasi awuta wapi, babota ye na nani? Abenga ye Ugoma. Aza te, me kala mingi te azalaki awa. Nakasi aza na kati te, sirma alali ye. Natala nanu soki alali, nalamusa ye. Apesi ye na nkombo mosusu. Nzoka mwana mwasi, histoire na ye ezoluka nde vengeance. Masolo mabala toboyi te, mpo Ikenga aza kaka mobali. Mobali nyonso suka na nga alukaka mwasi. Nzoka nde mwana mwasi bazolobela aza na kanda ya vengeance. Wapi ye? Oh, bakomoluka ye. Esika akendaka eyebanaka te. Lokola mwana mwasi alobaki kombo te, ye apesi ye kombo Ugoma. Mais esika ke nayebi te. Mais bon, le kaka sikoyo azalaki awa mpenza. Ah, mais na ndako aza te. Ebo sikoyo akasaki ye wapi? Bon, sima aza mopanzi, aza mosika te, azosala mwa eloko moko. Est-ce que ndenge boye nde azalaka na ndako? Boye azalaka ne boye te. Te, sûrement azoluka eloko moko quelque part. Kala mingi te akozonga, tata leki. Oncle, oyebi ke aza nano mwana moke. Pe nalingi nabokola ye, natalisa ye eloko nyonso akolinga ndenge nalingi. Oncle, eh, seka nano ko, oncle. Eh, ata yo moko, oh, oncle ozoseka te? Oyebi ngai te, oncle. Oyebi Ikenga. Oyebi ke ngai Ikenga nazali mwana ya solo oyo tata na nga mpenza yeba. Ah, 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 ah. Eh, merci oncle. Bon, kobanga te, oncle. Bon, fali kutu ata likazu to mwa masanga ebima, hein, oncle. Kala wana mpenza tokosola kaka ya kokauka boye. Toyebi ke Ikenga azoyeba mwana mwasi oyo te esika awuta. Mais lisolo kaka nde tozokende. Un jour bakotunana face à face. Mokolo moko tolanda. Ezalaki na bana mboka koleka na nzela. Na se ya nzete, mwana mobali moko alali. Oh, lisolo nini ezali awa? Misatu bapusani oh, kotumbola ye. Bazotumbola ye mpo ya nini? Bakata pongi na ya sentiment na se ya nzete. Oyebi te ke pongi na se ya nzete ezalaka sentiment? Elengi ya pongi na se ya nzete bango bayebi yango te. Hey! Ogene, oh, ekomi nini ko? Keba ko na biso, keba na yo ah. Alimbisa ko. Eboka si Duru aza wapi? Bazotuna moko. Likambo nini ko Duru? Aye na sango. Alobi na litoyi. Ah ah, loba kaka toyoka. Oza sûr? Naza très sûr. Oh, aloba ko likambo nini biso pe tozobanga? Nini yango te? Eh, babandi bambangu. Likambo nini balobi te, kaka bambangu nde babandi. Okonji, mokonzi, nalingi sikoyo natindi yo kende kuna. Kende na ndako ya Ikenga, lobela ye ke nalingi namona ye awa sikoyo. Zala sûr ke boya nzela moko. Boye mokonzi. Oyoki nga? Soki olingi ozonga na lokuta mosusu, meka. Mbala oyo nakobuka yo kingo nga moko. Eh, po ayebi garde oyo abeti ya lokuta jete. Alobi Ikenga aya na palais royal. Ikenga pe azalaki wana pe koluka Ola. Liboso na ye, bana mboka. Oh, oyo problème yango nini yango boye ko? Ikenga, oui. Pardon, eh. Parfois okosepela te na makambo nalingi naloba. Kasi tika naloba. Ete mwana mwasi wana na ndako na yo aza assassin. Ah, assassin asalisi yo nini? Auti koboma mopaya. Eh? Mwana oyo mwasi auti ya manechi. Olobi mopaya. Eh? Oyebi ke mbala oyo alekisi ndelo. Nazalaki na zamba, namoni makambo nyonso na miso na ngai. Na ngai moko namoni. Ka keba. Koloba na ngai teke eza boye. Parce que soki olobeli ngai makambo boye, ngai moko nakobuka kingo na yo. Boni ko ozoloba mona innocente ndenge wana kende oboma mutu. Tala, komeka te, eh. Komeka ngai te. Komeka ngai te. Parce que mbala oyo nakoyoka te. Nakoboma ngai moko. Oh, DK. DK, oyeba biso banda kala vraiment. Eh, ozobenga biso bato ya lokuta sikoyo. Mwana mwasi wana aza dangereuse te, aza dangereuse te. Azofanda na ngai, nazalaka na ye, nayebi ye. Tala, koloba te, tala, koloba mabe te, sinon ngai moko nakoboma yo mpe yo sikoyo. Ikenga, misu na ngai ezalaki ya kofongwama. Omoni nini? Dike, mwana mwasi yango sikoyo nani yango? Awuti wapi? Ayesa nini awa? Oh, Banzambe bosunga ngai, Banzambe bosunga ngai. Mpo na nini bokopose nga question bozoba boye? Eh, liboma ezwi bino, boza na basense te, bozalaki wana te ntango ayaki ye moko kosenga ngai lisungi. Hey, malembe malembe, suka wana. Batala boye, mwana mwasi abimi, aye na face ya zage, liboma liboma. Ah, balobi kaka guerre nde bandi, lisolo ekatani te, mais lisolo ezocontinuer. Tozela troisième partie. Ah, bandeko, likambo ekoyebana. Likofi ya vengeance elingi obanda kobeta. Garde rendez-vous, bandeko, lisolo yango tozolanda.